Le papa. Yende mokonzi ya simbi. Normalement. Kazotinda na mai tupu ya zobenda. Seke yende mokonzi ya mabele. Voilà. Yende asa problème ozala. Yango wana. Ba liboso to mona diku. Lobaka ekota. Nini toye. Diku mutu munene na mboko oyo. Bébé papa, tomoni na quartier na biso na commune ya Selemba ou quartier Ngafani. Namoni awa ba mama minene esalema pesela no idéologie. Papa merci yo bonse biso a raison papa ne biso kayaki yo na fati osali ja po ba yo ti biso makada merci merci mapang e continue boye yango to pesi merci na papa longonya na yo tala bana ba confirmer idéologie bana classe yango wana eba pesi merci na papa po adipe yeji na ye Voilà bandam. Bonjour maman. Bonjour. Ah maman to yo tala awa ndenge ba sa misala to moni obengi biso lobi nini na lobi dari na ngai bukani dale bukani na sefu na koleka wa Lobaka mama. danger oyo yango sengi balandela po ebonga c'est bon moye te na koleka wa gabukange mais respect mokonzi son excellence honorable Bikui mama sengi lisungi ndenge bachinois basala batalele mpe problème ya terrasse oyo nde molobeli na biso epa papa pati yango tosengi na yo awa vraimen bachinois batala mpe likambo oyo awa danger ekomi mama abe kokatisa ndenge nini tu likolo biso tokote yo tokotaki yo mpe tolobi ke nzela oyo kosala yango okosilisa yango yango topeti te bayinge banzamba mabele moto aza na etandi na ye yango totalisa siko molai na nsima toolebela siko selo etandi ya mabele mpo na yo toprote yo topesi yo ozala autorité oyo numero 1 akozala honore na nkombo ya voi oyo ezosalema awa na kati ya arekwado tina se tokopesa yango route Bikui yango wana tolobi ke wumela nango nde na yo Bongo Temasa. Bongo, merci papa, Japa Bikui. Coup de chapeau na ozo sana mabela ngafani. C'est d'abord na mabele. Olympique. Bonjour papa. Oui, bonjour monsieur. Chef. Ah toza. Ouais, toza précisément na quartier Ngafani. Toza na Ngafani. Ouais, ezali mabele ya base ya papa Bikui. Base ya Ngafani na commune ya Selemba. Topesi merci na papa Bikui. Denga bundeli biso et papa Pati. Asali tout le lot que tout le monde a mangé kota na quartier Ngafani. Yene mutu asali po le lot que Ngafani. Tozwa le lot makadam. Tomoni le lot perke zotama awa. Banje yango zosala misala. Nyos opona grâce à papa Bikui. Yango wana biso bana Ngafani tobi tokotika ete. Totomboli toujours coup de chapeau. Longoni na papa Bikui. Ndengo yo kolongola biso na kati ya libulu ya kabasele obimisi biso na mai tocholaki yango topesi yo merci tosengi na yo sisi na biso mpe érosion oyo tomona vraiment pete kitasi na se ya mai telefongwama ekende ti de prince toyebi ke route oyo ekotutana na presse ya lalu quartier lalu kuna tobanda kokende na moto mutuka ti na lalu tokatisi de prince toketi ipene yango tosengi na yo olobela biso epa papa Pati papa biso bana na yo biso baélecteur na yo otobota yo biso nde topesa yo bavoi biso nde tobota papa Bikui ndenge topesaki bino bavoi mpo bobundela biso mpo mboka oyo lelo kende liboso tomoni bavision na bino tosali mpe epa mpo na kofelicite oyo nyonso osali mpo na quartier na biso yango topesi yo kaka merci base no yango oyo oyo tondimi tosoutenir yo na oyo nyonso ozali kosala mpo na quartier na biso ya Ngafani yango wana toye kolekisa yo ke eloko osali bangele elo ekiti mpo na yo yango mpe bayeba bapesela idéologie. Papa merci ndenge olongoli biso na Carbisho balingi
kamba yango oyo tozala na président tosepela kaka lelo quartier Zufala mwa mabanga mpe yango oyo tomona mpe misala esama tosenga kaka na papa banini libulu oyo po ekundama libulu oyo deja misala esama banini libulu oyo ekundama kala te papa alongoli biso na kandosho tozalaka bakabase elebele oyo tomibanda tosepela mingi quartier Zufala awa ta pelo bandoleka te bamoto dali komokita bakar biso bata bachipe ya bachipe na biso moko ta lupango merci père kuna eza bongo ah yo lo ba Ouais, merci Bikoui.